Ce n'est pas dit que mibali nyonso baza na poto baolingana bango kaka basi ya poto, non. Bamosusu mpe aza destiné mwasi naza awa. Toujours kaka na français wana, sikoyo tozosolola. Tu vois mama, eza mobali mosusu aye alobi nalingi yo. Non, nalingi mosala wana te, tika ngo. Nalingi to nalingi otika mosala wana. Aye na ba comportement na ye asali une année il part. Bondimaka biso ne fils kata pour ça. Mais to bofingaka biso wana. Sorry. Allô, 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 bonjour, je suis maman Eliane, c'est vous qui faites de la présidence. La présentatrice de l'émission Préparons-nous pour le mariage, Nakobana, on fait ça, merci. Merci d'avoir tenu surtout balingaka maman Eliane Merci na bato nyonso balingaka chaîne de la providence. Merci na ba oyo nyonso balingaka émission na bino ya Préparons-nous pour le mariage. Nde na bakati émission oyo ezalaka émission moko très très éducative parce que nayebi ke bolinga yango, nayebi ke bosepelaka nango makasi, nayebi ba retour oyo nazwaka, nayebi mpe ba solution oyo apporte mpe na ba couple mosusu. Yango nayebi merci na ndenge bodisposaka na bino mpona kotala mama Eliane Nitu, ezosala nyonso ezosepelisa nga. La nazaka na kati ya Congo nde nayebisaki bino ke naza na kati ya Congo, nasepeli mingi, namoni vraiment ke bolingi mama Eliane et puis bolingi émission. Namoni ba émission na saison tokisa bino na modero toweli fufunaki moto wapi mama Eliane adunda nadunda te biloko nga mona sombi ata yo moko biloko nga mona sombi malgré nansi alambaki mais nga mona sombi ebongo nadunda te mama kolia te ba bien la santé d'abord. Oyebi ke mama Eliane ta moto asali parce que mama Eliane toza moto alingaka kolia, donc mpe nalingaka kolia mais na niveau modero te, nalingaka kolia mais na niveau modero te. Merci mpona namoni ba retour, namoni émission tosalaki na Caroline nde nayebisa bino ke motu na moto na spécialité na ye, moto moto na spécialité ya ekolo na bango. Namoni bamongo basepeli babi ya mama Eliane osali bien vraiment ndenge Caroline alaki pondu ya masango. En tout cas bosepeli, nga mpe nasepeli makasi. Merci na bino to Chris Dimone, je te fais des gros gros bisous. Rex Kazadi, des gros bisous à Rex Kazadi en tout cas. Otushanga makasi. Merci beaucoup. Merci beaucoup na Olivier Esele, hein, Eslestic, Mbala Mama Ti, Ofinisi Or. En tout cas merci na bino na moi vraiment bolingo vraiment en tout cas. Esalinga bien naka na kati ya kimia na biso nena nazongi te, nabaki ke vraiment février surtout ekosilelanga awa. Donc nakoya nanga kala te, bamarie bozala na kimia, bobanga na bino te, bamarie nanga bozala na kimia. Donc kala mingi te nakozongela bino nde na baki émission so pour le mariage. Eza émission moko toconseillaka baoyo na bakoti na kati ya mabala te, na biso no baémission moko culinaire, botala balambaka eloko boye, nini balambaka, epuis kolakisa ndenge nini bato bafanda na kati ya ndako ya libala. Mais baoyo baa na kati, mama Alpha, merci parce que bisanga tobi mama nde tosala yango kaka mpona bajeune te, mais biso bato na kati ya mabala on apprend toujours quelque chose, comme on dit que on apprend tous les jours. Alors lelo nayambeli bino jeune femme, jeune actrice moko ya mboka na biso, tokosola na ye parce que nayebi ke biso nyonso nde toza bomona mwasi nyonso azalaka toujours na rêve ya kolata elamba ya pembe, azalaka na rêve ya kosala kaka mariage ya kolata alliance, azalaka na rêve ya lobi abota bana. Mais bamosusu baza na banzela moko ya misala oyo elandi parfois eza koempêche bango baatteindre baobjectif wana bien baposa wana ya bajeune fille nyonso. Lelo oza na actrice moko bolingaka mingi, belle vie, mais nayebi no nayebi nayebi ka belle vie nasengi na réalisateur nanga azalaki caméra. Bonjour belle fille. Bonjour maman. Maman, ça va? Ça va bien par la grâce de Dieu. La douce. Nga na présenter ka belle vie, mais nayebi oza na kombo te ka belle vie. Kombo na ngai Belinda Kikusa Kandi. OK. Belle vie eza kombo ya scène. Ah d'accord, mais simbi pe ya belle vie. Eh Belinda, belle vie. Ah d'accord. OK, belle vie. Tokobanda na kopesa bato balingaka biso Préparons-nous pour le mariage mbote avant tokotanga masolo na biso. Merci beaucoup, napesi bino nyonso bambote, bafan na nga de partout, baoyo nyonso balandaka émission Préparons-nous pour le mariage. Donc nayoki yango déjà na nga mo déjà na mikotisi nga bi awa wana na problème déjà ya baquestion, mais on est là, toyana mpo torépondre baquestion nyonso. Napesi bino nyonso bambote bayebolingaka ngai. En tout cas Naomi Nitu, lelo nde nayeli yo lelo na émission nde nafandeli kayo na kitso. Apprendre nga la tête maman belle. Abi pose un peu la question à belle, est-ce qu'elle est la fille à Caleb? Caleb akobota mwana mokolo boye vraiment? Non, je suis pas sa fille. Je suis pas sa fille, c'est mon président, donc je suis pas sa fille. Parce que na internet bato ebele bakomaka, oh, belle vie, la fille ya Caleb, osomona yango. Bapesanga bamama ebele, balobala moto abota ngai, mama mosusu baloba mindondo, mosusu bayebisa ngai maman akenda Angola, j'ai oublié son nom. Donc voilà, eza kaka komesana. Donc mais maman moko te ya théâtre abota ngai mpe ya son nom, ma maman akufa na ye déjà et mon papa akufa na ye déjà. Donc voilà. Ayo soko mokolo, parce que nga nasali fondation La Providence pour les orphelins, mais orpheline na âge yo moyen te. Nga kutu nde nakendaka koluka baleki na ngai. Ok, luka baleki no osalaka bien. Ok, ma chérie, est ce que ose présente na bato oyo bangi bazotala? Est ce que tokoki koyeba mwa moke? Même nga mpe nayebi te, nayebi yo ndenge obanda mosala te. Soki opesa ngo ata en 2 minutes kaka, tokoka koyeba ta belle vie, qui est belle vie, comment est ce que tu as commencé ce travail, oui. Se retrouver na milieu au pourquoi, parce que papa na maman, ils sont plus de ce monde, yango se retrouver kuna ou bien un peu, hein? Parle-nous un peu de toi. Merci beaucoup. Ndenge nalobaki tout à l'heure, kombo na ngai eza Belinda Kikusakandi. Vraiment, naza Mombata, je suis du Bas-Congo. Oh, Mombata. Ouais. Mais quoi, papa ni tout? Ah bon? Mais oui, papa. Je suis Mombata. J'ai fait l'INA, je suis graduée en art dramatique à l'Institut national des arts INA. Donc, kosala théâtre, kosala art, eza passion na ngai. C'est depuis quand j'étais toute petite, la manière kosepela vraiment kosala yango. Donc, quand je finis l'INA, j'ai eu encore le temps de travailler avec Mama Via. Et après, on s'est retrouvé dans le groupe Simba, c'est qu'on a continué de travailler. Donc, voilà mon parcours dans la moke. Oyebi ke na kotravaille ne vendredi alombe biloko ya bayombe. Ah, voilà. Soleil déjà, alombe biloko ya bayombe vendredi, donc na travaille ne vendredi. Ok, moi parcours na yango wana ka ndenge na oti bakoza na kati ya émission Préparons pour le mariage. Ouais. Hein? Préparons-nous pour le mariage. Si. Mariée déjà? Non, je ne suis pas encore mariée. Fiancée? Non, pas encore. Pas encore. Mais occupée. Ah, occupée. Hein? Ouais. Belle fille, est-ce que vie oyo okosolola? Oui. Est-ce que vie oyo ya célébrité, si je peux dire ça comme ça, vie oyo ya télé, vie oyo ya média, vie oyo omona yango ndenge nini? Ozwaka yango ndenge? Ouais, eza une vie moko compliquée et ce n'est pas la même chose avec notre vie réelle oyo tomema peut-être na bandako. C'est un peu différent. Donc ça, c'est le boulot. Vie ya célébrité eza mosala oyo tosalaka, mais c'est un peu différent parce que tokoki koconfondre makambo te. Pendant que je suis sur scène, pendant que je travaille, naza belle vie. Pendant que je suis à la maison chez moi, naza Belinda. Ah, d'accord, ok, c'est vrai. Totali bato baotala mpe bayoki, nayebi ke bakosala commentaire na bango. Avant tokota vraiment na kati ya bain na biso, belle vie aza douce. Belle vie asalaka toujours barole moko ya mwana moko malamu. Belle vie aza naturel. Est ce que ozalaka mpe bongo, bien eza kaka mpona barole bapesaka? Bon, de nature, hein, de nature, c'est comme ça que je suis. Pas seulement pour le rôle, parce que pour appeler ce rôle, il faut et encadrer. Donc, c'est par rapport à un rôle la salle, je crois que ma nature est comme ça. C'est comme ça que je suis. Dans un hypocrite, quand il faut parler, je parle. Quand il faut se taire, je me tais. Donc, c'est comme ça que je vis. Non, pas seulement ça. Tu vois, mosala oyo, il y a célébrité et eza mosala moko très compliqué. Na expliqué nanu bafan na ngai nyonso bazolanda ngai, eza mosala moko très compliqué parce que quand on nous voit à la télé, on nous traite de toutes sortes de couleurs, depuis taux de vase de nuit. Eza vraiment difficile mpo moto aconsidérer mwasi par rapport ya mosala na biso. Mais c'est notre boulot, c'est notre passion. Kosala yango ndenge wana, Nzambe ayebi le pourquoi asalaki to se retrouve na mosala oyo. Donc je sais que ebele mpe baza mpe na million mpe bazobala na bango, baoyo mpe bazobala te, nayebi te, peut-être eza kaka eza temps, eza likambo ya temps. Tozela temps, topesa temps na temps. Bazali ebele babali mpe na baage ya likolo, eyaka nango. Ndenge oza wana, ekomela yo te ke peut-être moto moko aza na ye na besoin abala yo, belle vie, mais yo otali kaka te, sikoyo te, ntango naoboka nano batonton boye na boye, nazo recevoir na bakote na ngai, tout ça na bana, est ce que ntango mosusu eza volonté que non, pas pour le moment, oza koboya? Parce que je me suis renseigné un peu, nayoki bango mpe baninga baactrice otravaillera mpe na bango, bazalaki korefouler bongo, bazoboya soki libala oyo te, pas maintenant, mais Malgré bafetaka baanniversaire ba âge te, mais bakomi mpe bakoki wana ba plus de quarantaine d'âge babali te. Toyebi te ke mwasi akomi déjà na 30 ans, ekomaka mpenza tantôt plutôt pour le mariage. Oui, je sais, mais likambo ya libala, je sais que mwasi nyonso, robe ya pembe ezalaka na ye, olata yango. Je ne crois pas que moto moko boye ayaki mpo abala moto moko boye abi te, je n'ai pas le temps parce que je suis célèbre. Je ne crois pas. Nga nayoki baza. Mais peut-être aussi moto yango oyo ayaki faire ye problème nini ye ayelaki mpo nango. Je crois que so oyeli vraiment mwasi na yo olingi mingi, soki vraiment eza destiné, nandimi te kokeka bongo et puis c'est fini, hein? Je ne crois pas, parce que si réellement c'est ta femme, ata 10 ans après ekokisamaka. Et so ezosimba te, cela veut dire que il y a l'incompatibilité. C'est arrivé aujourd'hui. Ok. Omoni na na fixe regard mpo na lingi okosanga te. Te. Yango na tali yo mpenza. Nalongoli lunette, totalana na miso. Belle vie. Oui. Nayebi ke bato balingi mingi, baappréciaka yo mingi na mosala osalaka, barole basepelaka yo. Naza kutu na beau frère na nga la Resu mavunga, ndeko no mpe Mombata, ye mpe aza parmi. Ndeko na Mombata. Leka papa Nitu. Voilà. Toza na ye mpe ana Kinshasa, ye mpe batie po babimi ensemble. Ye mpe, en tout cas, to nayebisaki ke na otravaille na bebe bia, azalaka mwana moko bien, azwa barole moko bien, tout ça boye na boye. En tout cas, ye mpe asepelaka mingi na mosala na ye. C'est arrivé aujourd'hui qu'un mec s'est présenté, un monsieur a se présenté: belle vie, ndenge na bala yo. Est ce que ocontinue mosala théâtre, kozala prêt mpona libala, ou bien oloba: non, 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 naza nano? Ça, je l'ai déjà dit plusieurs fois que Chez les autres, pas chez moi. Nga naza na bato batalaka ngai. Aujourd'hui. Nga naza na bato batalaka nga, baza oyo baboyebi nde tosaka mosala. Motu na moto aza na bato batalaka. Donc nga naza na bato mpe batalaka nga oyo bakosepela mpe. Je le dis na bato oyo nyonso batalaka mama Eliane, soki moto ase présente lelo, alobi natika mosala oyo, moi je le dis toujours, tu vois, le mari, c'est le responsable numéro un de la famille, du foyer plutôt. Soki lelo nazwi engagement to na bali, mobali apekisi nga mosala oyo, kopekisa c'est trop dur. Ka ntango ozopekisa, ozopropose, ça on peut accepter, mais otelemi catégoriquement: non, je ne veux plus et c'est fini, opropose eloko te, on va pas s'attendre. Tokende place wana. Aza mobali, soki alobi na nga non, eza mosala nasalaka te, nalingi si mosala oyo te, nalingi kota boye, esala boye, si je suis d'accord wana, naloba so eloko te, mpo nazali nakomi so responsabilité na ye. Belle vie, ezinga na mama. Oui, mama Eliane. Ngai naza mama bato ebele. Bato mosusu baza na mikolo na ngai, me naza mama ya bango. Bato mosusu nga mpe baza plus âgé ke ngai, me ngai na mama ya bango kaka mama. Ngai naza bamama nyonso, nasi nanga mpe yo kaka. Belle vie. Oui, mama. Pourquoi baartiste bozala toujours kana ye, hein? On parle des actrices, hein? Si, on parle en général. Ouais. Pourquoi baactrice bozalaka na eloko wana? Mpo soki ata natali mpe baningano mosusu, oyokaka: non, oyo eza mosala na nga, soki neti abina tika mosala, ofo apesanga mosala mosusu. Est ce que eza vraiment nécessaire, soki mobali abiki etika mosala oyo ozosala, oyo ya cinéma, apesaka mosala mosusu? Tu peux pas une femme au foyer, une femme à la maison, ovandi mpe obandi, obandi kobota mpe otiki mpe mosala yango ya télé. Otiki na yo, mais otiki mosala ya télé. C'est pour un temps. Namona na misala nyonso, soki mwasi okokaki akebota, bapesaki congé, afandi nano na ndako répondre mosala, condition donnée par moto alinga baloke no tika na yo mosala oyo nga na bala yo. Osala mpe lisusu. Ça, j'accepte, natiki, mais après avoir kotika, parce que ezalaki mosala mona bandaki kosala, lobaki mobala yango alingi na ye te, alingaka na ye te mwasi asala, bike ye kaka moto abanda kosala. Mais na poto, ce n'est pas le cas. Mwasi asalaka, mobali azotravaille, eza mpo esunga biso nyonso na foyer. Sikoyo ngai na otika mosala na fandi, et si ça arrive ke yo mpo ozosala susu te, nani olesa biso? Ce n'est pas ça. Nga kaka nalinga, soki mobali alobi ke yo tika kaka mosala ya télé, nga alingaka mosala ya télé te, tika mosala ya télé comme commerçante par exemple. Mais c'est ça que yango naoloba, c'est apropose ngai. Soki aproposition eza te, donc il y a pas de mariage. Non, non, là on parle pas de mariage. Nazoyeba te sikoyo oyo oya kobalanga seulement mpo propose nga. Omoneli nga d'abord wapi? Belle, omoni eloko oyotulisa. Omoneli nga na la télé, mais le problème eza que si te, nalingi natikalaka na la télé te. Omoneli nga na télévision, ntango ozwi ngai, Mais c'est normal, non, maman na ngai opropose nga, non, eza problème te mpona kotika théâtre to kotika koleka na télévision, eza problème te. Ça fait partie aussi ya respect ya mobali na ngai. Oyebi ke ezaka mpona biso bacongolais te, oyebi ke même mpe mindele, oyebi ke tokotala ata bajournaliste na biso basaka télé, la plupart d'entre elles baza marié, toyebi. Ouais, je sais. Oyebi, c'est à cause de la télé. C'est ça que j'ai dit, visibilité. Visibilité wana ngo, mibali mingi basupporta yango te. Siko bino tu bovandaka, boyokani kaka oso mobali alingi nga, ayebeli nga kaka na télé, il faut kaka posa kaka. Non, non, on dit pas seulement il faut kaka, ça dépend aussi. Eza na mibali ebele mpe alingi mpe mwasi na télé, atiki ye mpe. Ça dépend aussi ya mobali oyo olinga ngai. Mobali mosusu oyo alingi na télévision, bien, en tout cas j'aime ça quand tu fais ça, vas-y, continue. C'est différent, ça dépend de l'éducation ya moto azoya vers yo. Mosusu oyabi catégoriquement, laisse ça. Ça dépend. Donc mosusu oyo oya na ye vers nga wana, alobi na nga: non, vas-y, continue. Mosusu oba: non, je ne veux pas, laisse. Non, je laisse. D'accord, ok. Ça, je suis sincère. C'est que ça ye kaka boye. Oh, laisse. Avec tika belle vie. Oh, je vois que oh, c'est ça, j'abandonne. En tout cas, une femme à la maison, hein? La maman des enfants, plus la télé. Reste là comme un rideau. Bongo okoma na nakoma nanga rideau. Ah bon, ata yo okoka te. Ata yo mo nakoma rideau. Sobota bana kati. Oleki, otie boye, obimi, otie rideau boye. Non, non, tolingana mpo tokoma. Si t'as envie de gâcher cette beauté là, omoni nga, belle vie. Oui. Omoni nga, naza na ano na nga. Oui, je vois. Tu vois, mosala oyo nde naosala yango boye. Mais je crois que papa apekisa yo te. Oyo nga nasalaka, papa apekisi te, parce que na apportaka conseil. Mais c'est ça, biso mpe toporte conseil yango. Nalobi ça dépend ya bapapa. Mama Eliane, ça dépend ya bapapa. Papa mosusu alatisi yo, lobabi: plus jamais, ne fais plus des émissions, reste à la maison. Oh, reste. Te, yo naloba par rapport ya yo te. Omoni ke papa atiki yo quand même, ozosala parce que ayebi: j'ai confiance à ma femme, donc ça va. Pourquoi pas bamisusu mpe bapesa biso mpe confiance? Nga babalinga na télé te. Non. Et puis soki omoni pourquoi je fais ça, émission pour le mariage, parce que j'ai un service traiteur. Avec le service traiteur, naza déjà personnage mo public, nasalaka mosala mariage, je suis tout le temps dans les soirées, tu vois, comme na tout le temps dans la soirée. Yango omoni ke avec cette inspiration là, nasala émission ya propagande pour le mariage, émission mozoko. Donc en fait, ndenge yo oyebolela invité, tozosolola, parfois ezalaka bacouple, tozosolola, nasala baémission mo culinaire, apprendre bajeune ndenge nini ya kolamba, tout ça. Yango omoni ke ntango papa na sepelaki mosala, atikaki. Mais peut-être ndenge naza bosuki, peut-être nazalaka nango, je ne pense pas ke alingaki ntango mosusu. Mais moi je dis que ça, ça dépend ya bato, ça dépend. Nde nakokela nde beauté oyo aussi. Ok, naosaka na réalisateur na biso affaire balance biso na publicité. Moi, service traiteur de penser la providence, après tozonga na masolo na biso. Ok. Alors, maman Eliane Nitu, elle tient pour vous les services traiteurs. Service traiteur, mama Nitu, la providence. Na bafete na biso nyonso tu, totungisa mosu te. Abongiseli ofete no mpena bato na baye ekomi lokwa VIP. Tous vos événements, mariage, baptême, retrait deuil, conférence. Donc yaka, VIP. Maman Eliane Nitu met à votre service son service traiteur, la Providence. Ne cherchez pas loin, il n'y a qu'une seule adresse. Location ezali ya bamatériel, location bavoiture, oyo baCD, bacassette, ye moko alukela no pa leader production azoki bino très bien. Donc na yo moto olingi obala, na yo moto osi obalaki, olingi osala anniversaire ya libala na yo. Une seule adresse. Na yo moto okokisi soki 18, olingi osala anniversaire na yo. Je dis bien une seule adresse. Oyo ozwaki bac, oyo obandi ministère no passe esika premier anniversaire église, mama Nito azali. Elle vous convient, elle nous convient aussi. Parce que elle le fait très, très, très bien. Service traiteur, la Providence. Un seul endroit, un seul service traiteur. Service traiteur, la Providence. Elle et nous, nous formons bloc. Parce qu'elle connaît bien son service traiteur, la Providence. L'Afrique mange pareil. Regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos attentes. Ah, belle vie. Oui, maman. Au moins, tu mosala maman. Eh, namoni mosala Au moins mama. que Eh, mama, maman aza na raison Sepeli, ya- donc, mosala ete mosala eza te mama. Eh. Donc oloba tomona misala esalama. Service traiteur na providence. Ete pardon, kala mingi te naosala makambo nanga mama fo Encore oyebi kende naza ah, cette fois-ci nayaki nazolinga mpe nasala mpe awa. Donc c'est bien Ah, osala pena. awa Ah. mpona biso parce que nga kala mingi te donc fo osalaka déjà po naomona yango déjà kala mingi Omona déjà naomona mwa- ya décoration nde bosali wana siko naomona oyebi ke osali omoni ke wana. badécoration wana omoni wana naomi moto asala yango. Naomi tika boye ko Ye solo ti. naomi tika osalanga boye ko nito. Badéco wana nano moto tosolola asalaka. tosololaka katimini. Nga sikoyo nde mama biloko ya kolia wana omoni ndenge omoni ke nake kozwa marie na présente j'ai tout biloko vu tout ça, ça donc voilà. voilà, c'est un peu ça mon travail. Alors C'est yango très beau. yango nayebi soki omoni lokola ngai avec mosala 10 ans hein. Là là là, on est Wow. au mois de février, au mois de Félicitations. ah ouais. 10 ans, c'est beaucoup. 10 ans au mois de mai, donc ça veut dire de conseil la providence c'est aussi 10 ans. Donc Merci. obali obalisi obalisi obalisi. Nazwi na bandoi na service traiteur oyo, nazwi na bandoi na mosala C'est oyo. bien. Tu vois, donc yango na biso komoni ke avec moi naza déjà personnage moko public na mosala oyo nasalaka yango. Ntango nasengi papa ke naye nasala, papa abi non non, okoki kosala ya pas de souci. Yango moni ke nasalaka na mosala oyo naosala oyo ya pour le mariage parce que c'est inné, c'est quelque chose qui est en moi. Naza motu moko avant nabanda yango déjà, ils aiment trop me demander des conseils: ah maman Eliane boye, et puis naportaka mingi baconseil na bato. Yango monaki ah nasala yango vraiment Mais en pourquoi yango public. nayokaki duti alobaki yo otakaka kaka mibali, eh? Eh, yango yokaki duti alobaki bongo parce que ngai nde ezalaka kitakita, nataka kaka kwani bonyokolaka kwani ka mpe bato, hein, tu vois ça. Vraiment. Un peu ça yango nakoki duti alobaki ndenge wana. Ok ma chérie, tozo continuer toujours na kati ya émission na biso ya ya préparer nous pour Le mariage. Ok, sikoyo batraitaka bino kaka naloba ndumba te parce que ndumba Si. na kimongo hein, Phase ete de nuit. toloba kaka bula ndenge sia toloba yango, batraitaka bino de bula. De bula. Babi bato ya ete baza babula, bato ya ete balingaka kaka mibali ya poto, bato ya ete ceci cela. Boconservaka yango ndenge nini makambo wana nyonso tu wana? Oui, ça fait toujours mal. Ça fait toujours mal, ça fait pas du bien. Parce que eza mosala oyo mosusu moto mosusu atali yango asepeli, azwi mpe conseil, achange mpe. Mais eza mpona bato mosusu, eza mpona kofinga. Malgré tatali na ye mpe asepeli na ye mpe, mais un mois fingi na ye. C'est ça, ça fait pas vraiment du bien, ça choque un peu. Tu vois, eza mosala oyo oyo biso bandeko na bino tosalaka. Tozalaka juste mpona kopesa conseil. Conseil yango ezalaka mpe ça retourne aussi vers nous. Ce n'est pas que tant tozo koéduquer masse seulement vous, non, biso mpe on fait partie. Pendant que naoteya yango ngambo mpe nazomiteyama directement, donc c'est comme ça. Mais quand on nous traite de vase de nuit, esalaka mpasi. Oyo toyelaka mibali ya poto, non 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 non. Bolinga bacode yo oza na bango combien? Naa baconnaissance nayebani na bato ebele, c'est à travers mosala na nga, pas seulement mibali, parce qu'on vient pas la télé pour les hommes. Ça vraiment, en tout cas moi je suis pas d'accord avec ça. Quand on passe à la télé, pas pour la visibilité, pas pour les hommes, mais c'est pour éduquer. C'est la raison pour laquelle mosala tosalaka, bato baotala yango baosepela: ah non, nasepeli na idée wana, c'était bien, tu avais bien joué. Motunaka ata Naomi ye mokabi nanga: ah nalingaka makasi ntongo ojoue, natalaka bathéâtre te, mais nakomotala mpo na yo, mais ça fait du bien. Quand Naomi m'a dit ça, c'est comme ça, ça fait du bien. Ça veut dire quand tozoporter quelque chose, bondimaka biso ne fût-ce qu'ata pour ça. Mais to bofingaka biso wana, sorry. Bafinga bato, bafinga, bafinga kaka. Mais oui, on peut pas être apprécié par tout le si, monde. Si on ne refuse pas, mais kofinga, on accepte. Mais par rapport ya mosala moko boye ta bandumbo, donc c'est comme si toye na télévision mpona kosala kindumba. Donc nayebi te, na baka nyonso exception ezangaka te. Mais peut-être bato yango babimisaka bino bandumba yango, kasi mibali yango poto babengaka bengaka benga bino tout le temps, tout le temps boye na bango nde batiaka bino na basituation wana, non? Mosusu mpe eza pas seulement abengi yo mpo alinga yo, hein. Mosusu abengi yo juste pour te dire félicitation. Voilà, kosolola na bato oyo bazotala yo, oyo eketa mosu mobali na ye azotala, azotala, bazotala théâtre ensemble, amoni yo, asepeli na yo, après mwasi na tout de suite akomi jalouse na yo. Soki amoni yo, jalousie emati ye. Est ce que okoki kosona bandeko wana oyo bazotala yo? Oui, bandeko na biso, bandeko na biso, nayebi eloko wana ndenge esalaka mwa zuwa wana, ndenge esalaka, ezalaka pa basi nyonso, mais toza bandeko na bino. Soki bandeko na biso mibali, par exemple, baza mibali na bino, bazotala, sepeli na, par exemple, Bellevue ndenge na joué, ce n'est pas un péché, ekokoma crime te na kati ya ndako to na kati ya foyer na bino, ecréer mwa désordre moko, ecréer mwa haine na directement oyinanga na minute ya mama na okoma ennemi na yo. Ok, naza ennemi na yo te. Ton homme n'est pas mon mari, aza mobali na nga te, alinganga te, eloko te. Juste kotala, kosepela, kobaka: "Ah, cette fille joue bien." Yo etio déjà rancune, okomisi yango problème. Problème wana emati, emati, emati. Ntango emata, epousse ye d'aller chercher la fille là. Arrêtez ça, ce n'est pas bon. Eza biloko moko bobotisa na bafoyer na bino. Okozala te eloko mosusu kobanaliza yango na mosusu mpo akosalaka yo sport so motema mpasi asala na nkolo oyo ozalaka jalouse. Cette fille nalela fort yo, ntongo oyoki yango, estomac ya osala na oyo pamba. Or que kote oyo ya rien du tout. Biso mpe toza bazoba te. Ce n'est pas qu'on est toujours là. Soki moto abenge: "Oui, je t'accepte, oui, viens, oui, je suis libre", mais non, on n'est pas là pour ça, vraiment. Ngoma Eliane, ah Nzambe. Te, nalobi na ntina envie de parler parce que oui, continue kosana bato. Esalaka mpasi mingi. Boza bandeko na biso, toza famille. Donc pour moi eza bongo. Il y a une chose encore: mobali akobenga mwasi, alingi ye, la femme n'a pas de problème. Mobali abengi, alingi ye, ayebi te, parce qu'il y a d'autres hommes, ntango abenga wana, obi ke non, naza marié te, nato divorcé il y a longtemps avec ma femme. Soki amoni ke non, fa alinga mobali wana, akolinga ye. Or ke mobali moto asali nini? Akosi. Ntango yo oyoka yango, c'est tout un problème avec la femme. Bokomi na, ekomi na kibombanda. Non, benga ndeko na yo, solo na elobaki: "Non, mobali oyo alingaka wana aza mobali nanga, tozala na ye ndako moko, akosaki yo." C'est juste ça, non? Po to trouver compromis. Mais ntango ekoma ya barancune, koswana, alinga mobali nanga, soki olandeli, c'est les hommes qui vient vers le femme. Esalama bongo, ekomama bongo. Qu'est-ce que tu peux dire aussi à ces hommes là oyo baya kolukela bino baproblème? Okozala na moto alingaka o mingi, asepelaka no mingi, mais ye mobali wana kaka bango bamibali wana mbuma kande bango batiaki basi bayina bino, bandeko na bango ya basi. Okoyebisa mpe mibali wana nini oyo? Ok, voilà, si je peux dire quelque chose, ce n'est pas bon de le faire comme ça. Soki omoni koza nanu prêt te mpona femme, mwasi oyo ozwa wana, faut pas s'engager. Donc c'est la raison pour laquelle batia étape ya fiançailles. Eza étape oyo naza marié te, mais par rapport à mon sagesse ya moke seulement naloba, eza étape oyo epermettaka mwasi na mobali bayeba na bacomportement. Et pendant période là, soki mobali orate yango parce que ozalaki voilé na bolingo, otia yango ka te, obali mwasi, ocomprendre te bolingo wana banda omona libanda na ntango okomi omona sikoyo bacomportement na ye obaye. Donc cela veut dire quoi? Ekomi ya le compatibilité, ozokoka soki osupporte mwasi wana te, etinda yo okende libanda. Ntango oke libanda wana, okomi obenda baproblème na kati ya ndako na yo. Alors carrément, avant ya kos'engager, faut réfléchir. Donc c'est ça. Donc napesi raison. Nasalaki émission moko na mwana nanga moko ya mwasi, Nancy. Alobi ke mibali ya poto, ntango bayaka awa, bango bayaka kokosa basi. Omonaka ya nga na mwasi wana tozwaka susu te. Ye mpe akamati bolingo, apesi. Ntango akopesa ye bolingo, ntango mobali akolinga ye, apesi ye baespoir. Ntango akopesa ye baespoir, ntango yo akende kuna, change, ekomi kotinda bango so bachange, bakomi kotina bango bakisi mo babaka suka motema moto moto. Soki bavandi kuna, bandi koréfléchir, bazonga, tout ça. Donc Quelque part ndenge abaki alobaki mpenza ke eza mpenza bango, c'est pas ke balingi bongo, eza mibali bapusaka bango na mpona batielaka bango babiloko wana bazalaka. Tu en as entendu parler na makambo ba Si, j'ai déjà entendu parler, mais nayebi te, je suis pas dans ce monde là, mais je ne sais pas comment ça fonctionne, comment ça se fait. Donc nakoka kodéfendre yango te parce que nayebi mpenza nini nango te. Donc voilà, par rapport ya yanga oyo kana nga na porter conseil, c'est que juste ça. Donc voilà, et ça, ce n'est pas dit que mibali nyonso baza na Poto balingana bango kaka basi ya Poto. Non, bamosusu mpe aza destiné mwasi aza awa. Donc ti akokitaka awa, akokutana na mwasi nini, baobalana. Donc mibali mosusu mpe baza awa, mwasi nini aza destiné na mosusu aza na Poto. Nzambe akosala kaka croise wana, bato bakokutana kaka mpo balingana. Destin bachange yango te, baboya yango te. Ata owuti likolo kiti, so eza destin, Nzambe moto alobaki, suis désolé. Donc esalama bongo. Obeti yango kaka na ata nde toboya na bino kaka. Non, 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 pas seulement ça. Mibali ya Poto baza mibali, mama na ngai. Bamosusu baza, naza na célibataire, naza na Poto, rien n'empêche akiti alingi mwasi na ye. Baza mingi te. Baza mingi te. Sikoyo baoyo mingi te wana nde na olobelela, baoyo mingi te na papa, oyo mingi te wana, rien n'empêche ayekini abali. Mais pas seulement nous, bazobala pas seulement bafille ya théâtre. Non, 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 pas seulement bafille ya théâtre. C'est ça. Akokende mpe quelque part, aluki mwa mwasi na ye, abali ye. Oui, oui, pas seulement bafille ya théâtre, mais tout ça tombe sur nous. Si, si, célébrité, yango ezotemeka mpa na bino, ezoteme mpa na bino bato ya théâtre, ezoteme na bachroniqueuse, ezoteme na bajournaliste, parce que vous êtes des personnages publics, eza normal. Ok, namoni Jérôme Mbuya komi koyebisanga ke mama tobanda koshete. Nayebi te soki na likambo moko oyo ozalaki na mposa koloba, peut-être ozwaki occasion kozala devant caméra te, okoki peut-être koyebisa na bato baotolo, parce que namoni Jérôme bisami mama tobanda déjà koshete mpo eza sona moto mosusu azozelanga mpona travailler. Je crois que j'ai tout dit. Nyonso nakosisa nka lelo te. Donc merci, merci beaucoup mama Eliane Nitu, nasepeli mingi ndongo yambi ngai. Merci beaucoup na Naomi Nitu. Donc je te dis déjà qu'on est ensemble, hein. Donc tout à l'heure là, on va se parler en catimini, moi et toi. Donc merci na bafani na ngai nyonso bolanda émission oyo nasali na mama Eliane. En tout cas, boko excuse nga oyo amoni question par rapport à maloba na ngai na lese moto, bolimbisa ngai. Donc nalingaka na éclaircir likambo yango ndenge ezalaka. Donc je vous demande tous pardon. Nalinga bino nyonso mingi. Donc nalingi bino mingi parce que soki naza wana eza mpona bino, sans bino na kozala te. Donc bambote ebele na mama na ngai Nela Eyonga, motema ya papa Anise na Londres, Domitile Makenza, motema ya papa Dilondole. Wana bato na ngai. Babikala mingi te. Saint Valentin ekutinga awa. Donc te, biso tokende nde nayebisaki makolo, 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 makolo kuna awa kaka nga naza ekutelinga awa. Ya solo, napesi bino bambote. Mama Diane, mama Diane Makindu, motema ya papa Lucien. Donc so olandi ngo, omona nabwakaka bacouple, la plupart. Donc j'aime ça, esalanga mpe ntongo nabwaka bacouple. Donc nalingi bino nyonso mingi. Babonane Nancy Mayoka, motema ya Guilin Mulele, Judith Tibongo Boya, motema Gigi Mulele. Donc napesi bino nyonso bambote, boza ebele, je vous aime tous. Donc voilà, bravo. Napesi bambote na ngai ebele na ye Tina Bundika na Dallas. Antuka ya Tina, bagros bisous na yo na ndenge ozodispose ta malgré ba aire mosusu. Omoni kaka ndenge osabone, ata omoni kaka ekoti, obandi otala bampo. De gros bisous ya Tina Bundika, de gros bisous na Alpha Bundika, ma Tete Bundika. Antuka nyonso babisous na bino, merci mingi. Napesi merci na bino baye bolingaka émission Préparons pour le mariage, na bino bolingaka mama oya Nitu. En tout cas, vraiment nasepeli makasi po bozotala, bozotala vraiment, nazomona bacommentaire. Merci na bato oyo naza oyebi ke bato batatu bazala gentil nde naza awa mpenza na vandi moka mama e kombonaka ya mama Eliani tongo eza na identité natindelo mwa carburant ko nazalaka na bino na Poto wana, bokipana na bino nga te naye mboka mosika. Omoni bato nde bazalaka naye mboka mosika, bazalibatindaka bacarburant. Oyebi ke na motu moko moko Alpha Bombeka, ye nde bo flambo aopesa te. Alpha Bombeka. Alpha Bombeka, mais moyen te. Albo flambo. Aflambo makasi, moyen te. En tout cas nayebi ye te. Papa fongola liboko, nandimi te, andaliesaka kosi. Ya nakokosa te, Alpha Bombika. Menga nayebi vie nanga Bob Likondi, Bob Niaboloko, Niakasho, loboko pete wana vie na ngai na wanglais. Afunga ata loboko, esala bien ti ye mpenza tie. Papa fongola ko, papa fongola. Belle vie. En tout cas, Oui, c'est maman. ma chérie, ndenge odisposé temps na yo. Mais plaisir est partagé, Ah ouais, maman. mpona oye ndenge tosololi eza malamu parce que Ouais. nayebi ke bato balingaka yo bakosepela na émission oyo bayoki yo Oui. mpona bino bato te bamoni yo ndenge osololi. Mais nga vraiment na souhaité na ba bonne chance. Tu es une Merci. très belle jeune femme, moi mwasi kitoko, Merci. naturel vraiment. Nzambe Merci. asunga yo, apesa yo mobali mwa ya bien. Merci. Kobala yo, mais olongola kaka condition wana ke hein, Merci. tu sais, moi quand Mpe condition eza nango makasi ma te. chérie, tu sais, okoki wana ekoki parti conseil apesa sikoyo na belle vie. Moi, je suis sortie du néant. Comprendre nga nde omoni nga boye, même mokanda ozomona ke nazo voyage na longwe poto na ye Afrique, nazongo na nsima mobali na nga, tu vois, na nsima mobali na nga nde nazwi mokanda oyo tobengaka carte d'identité na biso wana. Ok, nazalaki na mosala te, nasaka eloko moko te. Ok, nabandi mosala nde tosala misala na biso ya poto, mais lokola nazalaki na eloko moko boye naki na besoin kosala na vie ya service traiteur, c'est mon mari qui a mis le moyen. Je n'avais pas de conditions, napesi condition te qu'il faut boye, non, na expliquer juste eloko nalingaka. Ah chéri, tu sais, nalingaka boye, nalingaka boye. C'est après le mariage, plusieurs années après le mariage, nde aye kotia bamoyen nasala eloko oyo nasalaka. Par là, je vais te dire que kopesa condition mpe te. So mobali atika obima, soki natiki, okoki rater mpe biloko ebele. Conseil d'une mère, malgré mpe naza mama Naomi, pas de souci, ok, mais conseil d'une mère, bacondition un mona bolingo ezalaka bien te. Ok, regarde-moi aujourd'hui, quand tu vas en Europe, quand on parle du service traiteur, on parle de maman Eliane, on parle de la providence, tu vois. Mais nyonso wana nazwa kaka na nsima papa ti papa no mombata, papa netu, ndeko no mombata, nazwi yango na nsima na ye. Mais je crois que mamisi na boko une fois pas major, si je me trompe pas. Mama Eliane tu, papa bino leka pas major. Si tobinanga eleka mpona waya. Donc nazwi yango, ma chérie. Oyebi, parfois oyo eza conseil, oyo eza conseil mama opesa na mwana, parfois kopesa condition te, kopesa te. Mobali aye kose présenter, abiki na ye, nabala yo, ndima mobali abala yo, vanda na mobali. Mobali mo ntango omona se moke moke ndenge bozovanda na ye, obandi koba: "Ah chéri, omoni, nazokosala mosala moko boye, ndenge obali nga mwana soso, mosala oyo eza te, nga nakosa nasala eloko moko boye", avec douceur. Oui, maman, je peux rajouter quelque chose? Oui, vas-y. Toujours quand na conseil wana, sikoyo tozosolola. Tu vois, maman, eza mobali mosusu aye, alobi: "Nalingi yo." "Non, nalingi mosala wana te, tika yango, nalingi nalingi otika mosala wana." Aye na bacomportement na ye, asali une année, il part. Wana sikoyo aza escroc. Mobali mpe soki alingi yo lelo, alingi yo mobali soki aye kaka nalongi na bala, otika mosala oyo, non. Mobali soki alingi yo lundi, akobisa yo mardi teke etika mosala oyo. Akoaccompagne yo nanu ti na mosala na yo, comme un certain moment azwi confiance nga balonda babo: "Maintenant naza prêt ya kobala yo, tika sikoyo mosala oyo." Ekoma te. Wana sikoyo so ekomi, ndima na yo obala, parce que merveille na comprendre. Ebele oya kaka le mosu asimbi so touche oyo, sikoyo otika. Ebele mpe baza batika mosala oyo, aboyana mpe deja na mobali yango, atiki na ye mosala, afandi, aosala eloko te, akomi kozonga, batia ye na nini, ajoue, bato babosani ye, bazoyeba soki on est obligé ya koforce kobimisa ye mpo azonga lisusu dans le bain. Mibali mpe koyebaka ke mosala oyo bandeko na bino basaka eza gagne-pain na bango, eza vraiment gagne-pain na bango. Ntango yo okutaki moto na tele, okuti osala mosala, olingi ye, olingi ye nano, omoni ndenge médecin na biso moko baka lulanga kaka ndenge olingelaki nga, kolongola te, kobakisa te, tu vois. Linga nano motu ndenge okuti ye, ndenge aza. Eza na mibali mosu alingi mwasi aza ndumba, malingi na kindumba na ye wana, na kovanda kovanda, ye moko motu ebandi kobongisa mwasi ti mwasi mpe atiki kindumba, ako mpe mwasi alibala azami mpe azwi mpe ngwende na ye mpe avandi. Donc mibali mpe batikaka mpe lokuta, koya na presse te, po ya une façon, parce que eza gagne-pain ya moto, koyaka mbala moko te, tika mosala wana. Ok, wana sikoyo tolongoli nde na banda koloba. Ozwi exemple na nga, je suis sorti du néant. Si je suis ce que je suis, c'est grâce à mon mari. Tout ce que j'ai, c'est grâce à mon mari. C'est quelqu'un à féliciter. Tu comprends? On commence par les papiers. Po biso na poto, eloko biso tokofelaka eza papier, tu vois. Tobandi na mokanda. Donc moi, tout ce que j'ai, ça vient de mon mari. Donc on a dit que parfois bacondition na vie eza bien te. Parfois kopesa condition te, okoki koya ko, tu peux passer à côté de la plaque likolo ya condition. Nakoki kopesa o mwa témoignage moko. Nayebi eza na mobali moko boye azalaki na bolanda masolo bien. Eza na mobali moko azalaki na copine na ye. Kuna azalaki na copine na ye, mobali yango azalaki na camion. Omoi biso na mboka na biso kuna balivraison. Azalaki na camion ya livraison, azosala livraison. Sikoyo aza kobima na fille moko, bazobima na ye, bazalaka copain copine. Jour moko babimi, bake quelque part. Fille wana, ntango amoni Mercedes, oyebi ke abandi kobala neti baza na mobali wana aza na camion te, parce que aluli Mercedes. Mobali atali, abia na comprendre ke mwana mwasi oyo aza kobare neti toza na ye te. Oyebi ke mobali adeplace, akuti asona bato baza na Mercedes na poto. Ntango azongi, atuni osana bato nani oyo te na banda osana bango kaka. Après aye kolasha abi e ata yo moko mpe moto osana bato ya Mercedes, soki na bacamion na oyo mpe, bacamion oyo mpe wana banda osana bato ya Mercedes. Nzoka moto oyo moto ya Mercedes aza nango ya kitoko koleka oyo ye akrakaki. Ebi mobali atikali nango na moto, abi il est matérialiste, cette fille. Donc camion na nga, amoni nga moto pamba na Mercedes. Mobali atiki ye, bakabwani. Une semaine après, mobali aye kotala ye. Ntango aye kotala ye na Mercedes ya kitoko koleka wana, ntango aye amati na kati po bakende, mobali abi: "Non, je suis venu juste te voir, naye kotala oka na peso mbote, nayebi so kaka ke na vie kozala lokoso te. Omoni Mercedes ololaki oyo eza kutu plus cher koleka oyo yo ololaki. Donc entre nga no banda lelo esili." Ocomprendre? Okomi ono abi non, oza matérialiste, oza mwasi ya lokoso. Donc moi ka conseil mpona koloba te, bolembisaka mpe nano, bolembisa mo bacondition. Je comprends, eza gagne pain, mokoya korater eloko ya kitoko likolo ya condition. Moni otia vraimen bacondition makasi makasi ya mabele. Merci mama. Kotia na biso bacondition te. Toyoki conseil mama apesi bino mpe boyoka biso, kotia na biso condition te. D'accord, ok. En tout cas, merci beaucoup. Tokeka bwana bato oyo baotala biso, nayebi te soki oza mwa mwa dernier mot, mais sinon nangi nalakana na bango bato. Alakani na bino déjà, merci beaucoup. Donc nasepeli mingi, j'étais très à l'aise na plateau oyo ya mama Eliane. Donc nasi sentir kaka mpa nango nde tofandi, tosolola na biso. C'est ça. Esalinga bien. Émission ezalaka boye te, obimi na émission so toki yo nyonso mpona baquestion mosusu so baototumbaa. Nayebisaki yo oyo yanga yaka mpona kobimisa te, mpona kobongisa. Oyebolamba? Naye kolamba makasi. Olamba nini yango bien? Nalamba nyonso bien, naza vraiment bien formé. Neti nini yo? Te, eza te, pas seulement pour la télé. Te, non, mais dis-moi eloko nini olambaka kitoko. Nalambaka nyonso bien. Donc kitoko, kitoko, kitoko. Je sais comment préparer du fumbwa, je sais comment préparer pondu batinkuba, nayebi ndenge balambaka dongodongo na mbisa kokauka. Donc nalambaka bikolo nyonso, mais nayebi. Spécialité ya bambata eza nini? Biso? Bambata, eloko nini oyo bambata balingaka kolia? En tout cas biso nayebi te, mais nga nayebi ke oyo mama akolisa biso nango mingi ezalaki wangila, wangila na mbika. C'est ce que moi je sais, c'est trop ça. Banda kolia yango mingi, mais na madesu. Donc yango wana. Yo nde biloko bambata balingaka kolia. Omi biloko wana mito tosala mpeke tel bien kolamba te lokola moko bapapa na bapapa na bambata bazali. Mbika moko olamba ti? Te, mbika nana mosala bandika wangila. Wangila, oh, olala, pas de problème. Opromettre yango? Si. Oyebi ke bapapa na bambata baza, papa nito aza abimi, hein? C'est parce que papa bango aza malade, abaki otala ye. Ah, olia wangila. Wangila, d'accord. Donc mbala nsima ntango okutana bato apropos pour le mariage, yande likambo ya wangila. D'accord, en tout cas merci beaucoup. Boyoki à promettre. Donc soki ayelamba wangila te, tozwi ye mwasi ya nani? Mwasi ya lokuta. Na ntango mpo nayebi. Wangila te, wangila. Konga nayebi bongo makutu mabala, oyebi yango te? Si. Makutu mabala. Si, il y a des Français batiaka yango na wangila, si tu veux. Ah, makutu mabala. Si. Mwasi ya mombata, nayebi biloko bambata yango wana. Batiaka yango mpe na nini, na wangila. Mbala nsima donc oyo osala biso wangila naokekala te ntina une semaine, naokekala te. Est-ce qu'il y a une semaine? Ah bon, eza bafin. Ok, en tout cas merci beaucoup. Ok, merci na bato surtout bozoki temps ya kolanda émission ya Préparons pour le mariage. Nde na biso bino quelque chose mpona biso te, mais ezalaka mpona kobongisa. On apprend tous les jours. Nayebi ke bato bakotala, nayebi bacommentaire nde bobengaka na WhatsApp, nde bokomelanga, tout ça. Naza vraiment prête mpona korépondre na baquestion na bino et puis koyambela bino bato oyo bozolinga, bango batingaki Belle Vie, Alpha Bombiko batinganga, donc yamba Belle Vie. En tout cas Yo kutu obi petite wana petite po petite wana nasepelaka no trop te, loba femme wana nasepelaka no trop petite te. Ah, ok, en tout cas tokabwani wana mpona lelo na koyamba bino mbala nsima. Mama Via aoya kosalela biso bitoto, aosala biso bitoto biloko ya bayombe. Kanda na bakei, que Dieu vous bénisse, God bless you. Nzambe azala na bino, Nzambe apambola bino, Mungu awabariki. Tata Nzambe kalusaku kuna oyebi yango Nzambe kalusaku kuna moto alakisaka ngo mapoli na luyanda. Bobela na ole luyanda ye moto alakisanga kaka Nzambe kalusaku mona esili mosusu eza nango te, kaka wana nde alakisanga likongo yango kaka moke kaka. Nzambe amibeleselani bana de France. Bye bye. Alors, maman Eliane Nitu, elle tient pour vous les services traiteurs. Service traiteur, mama Nitu, la providence. Na bafete na biso nyonso tu totungisa mosu te, abongiseli ofeti no mpena bato na baye ekomi lokola VIP. Tous vos événements, mariage, baptême, retrait deuil, conférence. Donc yaka VIP. Maman Eliane Nitu met à votre service son service traiteur, la Providence. Ne cherchez pas loin, il n'y a qu'une seule adresse. Location ezali ya bamatériel, location bavoiture, oyo bacd, bacassette, ye moko alukela no pa leader production azoki bino très bien. Donc na yo moto olingi obala, na yo moto oso obalaki olingi osala anniversaire ya libala na yo. Une seule adresse. Na yo moto okokisi soki 18 olingi osala anniversaire na yo. Je dis bien une seule adresse. Oyo ozwaki bac, oyo obandi ministère no passe sika premier anniversaire église, mama Nito azali. Elle vous convient, elle nous convient aussi. Parce que elle le fait très, très, très bien. Service traiteur, la Providence. Un seul endroit, un seul service traiteur. Service traiteur, la Providence. Elle et nous, nous formons bloc parce qu'elle connaît bien son service traiteur, la Providence. L'Afrique mange pareil. Regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos attentes.